Kanga bango miyibi match bandi arbitre yeyo na pesi bino bambo tebele eskanyon sobozwami ngai arbitre ya peuple obolingaka mingi na émission na bino ya arbitre ya peuple. Merci beaucoup na kosenga toujours bo partager ba émission na bino ndenge ko salema na kosenga na bino lisusu bo s'abonner na chaîne na bino Elite Télévision. Merci batata ba mama oyo bobeti libaku malamu ya kolanda un peu arbitre ya peuple mukolo mwa lelo bomoni arbitre ndenga zaleli lelo mwa kepso mwa relax banini o batonso bazala ate yozo sala ba analyse politique foye bakola sokolo na sala analyse politique c'est que nako beta kepso te nako nako beta boité pardon to changer ma camp politique faut to changer politique est comme elengi. Merci beaucoup na yebi ke bozaye belé bokomeli ngai bozaye belé na confiance na bino na toli na bino na koyoka toujours. Merci lelo vraiment il faut tobeta masolo lelo nazana esengo mingi puisque batu balobaki trop batu balobaki ebele bolobaki na mokonzi ya mboka bolobi mokonzi ya mboka sale lo côté na 100 jours akenda ko lukela biso ka basoto mouton non na koyebisa bino ke ezalaki masolo na bino ya lokuta oyo bomesana koloba ndenge boyeba kama il faut ko vérifier makambo aho na koloba on azana katikati ya kofuye koyeba biloko nini mokonzi ya mboka salaki na kati ya 100 jours lelo na utuko na esengo moko ya makasi na utuko zuele bino image oyo lelo bandi ko récolter sikoyo masangu oya ngwaji oya mbujimai oyo basalaki masangu vraiment ya 100 jours au chef de l'état alona kikuna elongo na excellence Antoine Kasongo Joseph papa Antoine Kasonga Joseph ministre ya agriculture musala malamu asali elongo na ba maître Emery Kabamba basali musala vraiment kitoko na parsec mpoi bomoni ke bango basali musala kitoko elongo na ba Rose Kande basali vraiment musala oyo tokoko loba toloba te mais na ebisi bino ke basali musala ya kitoko vraiment makasi pour être que peuple congolais a se retrouver musala ni basali tant to loba ba tukuna na mujima ba ko sepela po ba yebi ke eskolo ya masangu et qu'on commence à niveau il y a 400 francs, 500 francs, 300 francs d'enge gozala, ma sangu ya sir, ma sangu ya kafu, denga le bitra mesana ko yebi sebino, il faut beau féliciter un peu les doyens. Papa Kasonga, il faut les doyens otonde toko benga yemi kolonga mutuna ko benga les doyens azala koloba mingi te mais malgré presse na ye auto communication na ye zalaki par terre. Et sali musala ya malongate mais pona papa sali musala na ye e monani le kole biso to komi ko to simbi makambo na maboko to komi ko jimele yango il faut to démontrer na ba congolais nyonso monde entier cher internet poto yebisa bino ke non to yaka kaka pona koloba ke non fachi non tozolo ba fachi puisque tozo tala ba œuvre ko salima ministère ya agriculture et sali musala communication des alakité communication basali musala bango lenge sengelité mais ngai nandimi ko se sacrifier pour être que na sali le bino musala pona ko zuela bino ba image na lo lenge ko sengela toujours que boyeba que non musala basali eza ya malonga ezala ki na nzela tant to lo ba boy kalaté pe kaka na 3e mois awa d'ici ba les 10 les 15 masangu pe ya bukangalonzo bazo banda pe ko récolter yango bako banda pe na masango ezana est na Kisangani masango ezali na Bakongo masango ezali partout tous les provinces kanyama kasi sepe masango ezali kuna bande kona ngai po batu balobaki atola kisaba image ya banzela yeboy non to monaki ba image ya nzela mais auto koloba boy il faut beau vivre ce ko image ya biloko oyo basali ke tolia o fachi atalaki makambo social non Facha yebaki ke atika ki peuple na kati ya pasi social eza ya kobonga te mais baloni masango otala lokola muntu lokola matata ponyo na lukuta zokosa biso lokola bana na ye bana ba bébé na ye akosi biso azoloba bukangalonzo ebota masango te mais l'air bazo sala récolte ya bukangalonzo to yebite soki batata ponyo koloba na biso lisusu nini na koyebisa bino ke ministre wana Joseph Antoine Kasongo asali musala na ye na lolenge esengeli
communication des alaki partenaires ndena ko yebisa bino masango eboti andezo tokolia fufu tokosundola na fufu biloko aboyi il faut toi renforcer yango lisusu po soto sali lisusu ane oyo na yebi ke tokozala kitoko tokolia bien peuple congolais akozala bien toko yebisa bino ke non coup de chapeau na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo toko benga double brassard coup de chapeau to betele quand même moi maboko elongo na ministre Joseph Antoine Kasonga Ouetutetu papa osali musala ya malonga bande nyonso baza na mbujimai ba yebisinga ke na pesa yo ba merci ebele po likolo ndimi kolesa bango ekolo ya masangu na 300 francs pe na 400 francs musala osali muntu akolo bazate muntu soki alobeli yo au moins la jaloux ou to ozala na elika musu mais côté musala osali musala coup de chapeau na lobaki ke na tikali muumbu awa na kokende kala mingi te pona koma na ni na bukanga lozo na zwa pe image o batindelinga ya mbujimai eza ya vanku ndenge ba ko sala récolte mais tango ba ko koma na tansiko ya ko banda ko nyikisa banini ngape na ko sala effort ya ko zala sur place peut que na mona prix o ba ko cha ya masango wana pona yele bino ba image pe to zwa quelques bande qu'on a niveau ya province kuna auto solo na bango et ko sala bino pe population qui toko makasi nde na promettre bino ke boko mona ngai na mikolo ezali koya toko solo le longo na équipe ya excellence Joseph Antoine Kasonga to solo na bango to sala programme po ete na koma sur place lisusu pona ko solo na population po to yo ke sengo yo population bazana yango na niveau ya ba province masango ebandi déjà ko bimawana et ko sala biso kitoko da ko loba biloko yo puisque population balobi na senga na ministre merci beaucoup puisque bango bakanisa kaka ke non ministre chef de l'état na 100 jours asalaki kaka banzela bande konanga eza parmi masolo oyo tokobeta mokolo mwalelo yango wana na ko profiter pe ko pesa bande ko nyonso ya ministère ya agriculture na pesi bino bambote ebele pe merci ebele na musala bo ko sala et salibiso kitoko et salibiso bien Nzambe apambola papa Joseph Antoine Kasongo Ouetutetu Nzambe ya mjulu ikala neba Nzambe akwesha makanda akwesha bukola kuchinyu muntu to anji kuikala mona ngwa kutwenzela mujumu vraiment mission ezalaki mission en chef de l'état yemoko vraiment pesa kiyo mission wana na ngwende wana lulenge ya kosala kana benga kaye le doyen ata bato bazalaki kondima te image wana notre secrétaire général Augustin Kabuya moni yango pe sapeli amoni yango vraiment ba sepeli bandeko nyonso ba sepeli ba moni non osale ya kosalema masango wana to kopesa ngo komboke masango ya béton ezali oshibolie fufu ya béton nde masango wana bomoni yako ki ezobima wana kala mingi te to benga masango wana masango ya béton ngaya arbitre na sina lobi hein na betele bino na piololo to yo kesengo masangu ya béton otokolia otozolo bage masangu ya béton eza koya tokolia ngo poto yo kalekeleke eko sala biso mwa kitako ndete ko sala biso mwa bien merci beaucoup eza parmi masolo otokobeta sans oublier lelo pe tokobeta pe masolo ndambu oyo tokobeta lisolo ya Gentini Ngubila nde likambo pe tozana yango Gentini Ngubila akosala musalama ya malonga te Gentini Ngubila akosala busoni busopeleki na Kinshasa soki muntu azokoka d'abord kobongisana d'abord ndako na ye moko te ebongo sikoyo ndako wa muntu musu akobongisa ngo mokolo nini Gentini Ngubila akoka kobongisa biro na ye te liboso ya biro na ye busoto maye tondi so akokende kobongisela biso mokolo nini Gentini Ngubila azali fruit ya mabe na Kinshasa il faut atika na muntu azana compétence oyo akoko sunga biso na niveau ya Kinshasa oyo akoko sala ke Kinshasa bonga ezala quand même bien Gentini Ngubila ko sala mosala ya malonga te misala nyonso akosala wana to mona ngo kaka lokole muntu moko boye na ebite ndenge na ko qualifier eloko te azali ko sala tabuke misala na ba akoya kotika biso kaka na nini ya boy yango wana eza masolo otokobeta mais lelo mama na ngai ya likambo ezali ke tokobeta masolo ya masango bazali ko récolter siko na nkwaji balobi ke nkwaji etombe o bakobenga bakojila nzala mishik bakojila chimwa nchishik
bakoji la na ebisi bino mikolo ba ebisi ngake ba umela ka ba citron ba di ba no bimu bingi le shima ya chimpompi shima ya mutanda weba wa shima weba wa mutombo gawo muni badi ba jingile ni mikolo hanyimo ngambi ni lekela badi ba bikila bukule ni mowe byanza bukula wanta jang kabu yisigra busami na moyi bukulu wanta jang kabu yimufumba mukana bwenza ni kabifu mowe byanza de problème likambu nyo subozo mona batu bako ba facha sale lote boy ya lukuta likambu ya mowe byanza kimbiri kwake papa likambu ya mvungu umoni batu nyoso so kikaka babandi ko bya mvungu bakutule lisufa chini kambute o facha sale ke lokote no facha sale loko yo muntoko ba o facha sale yo hoko vérifier avant ya ko le vérifier ne faut pas ko le bilo fachi ayega na soto muto non fachi ayena babisa beton fachi ayena masangu ya beton fachi ayena mvungu ango mola biaz mukale ngao ujini mukele ni nsuka hadi we waji kema kaka pona fufundo zo mona kongola zolo balba fo fufu mona ne fo masango mona yangwa to koloba yete vraiment toza ko pesa félicitations vraiment na excellence na zo tikele bino mwata na mongonga yake bolanda image an image ndenge musale ko salema baza ko récolter déjà masango botala en image bolanda makambo kolobezate na yebisi bino ke image ezali population moto atindeli ngai alobi tala musala ko salema balobaki fachi beto azaka pona banzela social atalité mais bango ba yebisi tala social fachi asali population bango moko batindeli ngai image sikona ko yebisi bino bolanda nanu image ndenge fachi asali musala elongo na Joseph Antoine Kasongo oyo atindaki achele maboko pour l'air facha za ko yebisa Joseph Antoine Kasongo yebisa ministre Fukama pour kende kolone la bana mboka masango ministre Fukami boy facha achele loboko ayebisa kende na bénédiction na ngai okomona masango ndengo kasi masango yeko bota en désordre siko bajalu o bazanga katendenge bamoni misalawane esalimi boy bazalaki ko bomba yango peteke misalawane mona na miswa batute communication esalimu salati ça manquage que mon gars mutuna usala bo sogeza la communication batalisi bino ndenge baloni ndenge masango ekomi na ba niveau ndenge baza kosala bato balinga koloba biloba loba te mais lelo surprise nazangi maloba na fongoli munoko bajalo bakangi minoko wao o bazalo te tokoli ya beton ale botala masango ya beton fufu ya beton bolanda image bomone ndenge bakomi ko récolter siko bintani fufu ya malonga botala natikeli bino mwata po bolanda ndenge image ya ndenge zali ko salem
Merci beaucoup. Na yebisa ki bino ke bande konemi a otaki ko balancer les bino image o bana mboka batindelinga balobi bato bazala ko loba ki fachi atalaki bango kaka na sotu mouton et a lukuta fachi pe a raisonnaki kolone la bana mboka masangu ya béton fufu ya béton batindelinga image bomoni ba tracteur ya malonga ya nkuya ndenge zali ko bende la bino masangu wana balobi ke kalate ekolo 400 francs ekolo 500 francs tokoli en désordre tokotonda tokotika la kana pongi awa bino bolobaki ebele fachibe chilombe na yebisaka bino ke na yaka kosala kijale lute bandeko na ngai il faut te féliciter il faut te sepela tomona ke nzamba pesi biso mutu mwana mboka oyo makila yo kokanga na nzoto na yo kolobaki ali congolais azali congolais sunga ba congolais muntu wana azali nani double brassard siyo na fachi beton bilo bolingi mo comparer bozo makam oyo salemaki pendant 20 ans babomi mboka bon comparer na mutu ya 2 ans so bokamati mutu amande febele na mwana oyo abotami lelo to na mwana waza na 2 ans bo comparer na non botika ba raisonnement wana na comparaison wana ko o bozali ko comparer wana eza normal te to yebisi bino ke tokende na bino malembe eza na muntu ayebi pasi eza na mboko koleka Félix te Félix awuti na opposition awuti na crise ayebi ke na tiki population na crise mais Fachi azobunda butu moi pour que la population va se retrouver bozomona ba image toloba te tant tozoloba o boza tribalisme nini yo kanisi ke lelo tango Fachi azui pouvoir baleki na ndako ya muluba nyonso bapesi musala uto bakabeli fufu ya ofele uto le transport ya bakabeli muluba nde non Fachi aye pona bikolo nyonso Fachi akobunda pona ba province nyonso azola la pongi te ayebi difficulté oyo ezali na katikati ya population eza na bandoki mosusu bato ya ene bato ya motema mabe motema likundu oyo bakoloka mikolo nyonso wana butu mpo na koloba ke Fachi azwa échec biloko nyonso azosala ekende na nzela te neti tomoni awa ambassadeur awuti kokufa awa babandi biloba lonyowa awa bakokata ba relation nyonso metala biloba loba likolo ya ambassadeur wana so toliaka mpona Italie asa apesa biso nini Italie apesa biso nini bolingi biso nyonso tokende na Italie kuna nakende na Italie kende olata sultana akoma sango natika vi oyo bwana kande yalaka te botika motema mabe bakongole botika motema mabe bopesa moninga temps azali na susi ya kosalisa mboka topesa Fachi temps tokomona
bisengo na bisengo na pouvoir oyo ya faci oyo 2023 2023 nani akotelema na faci naomona te botangela nga na candidat oyo atelema esu na faci aza te toke 2023 nazwi carte d'identité te nazaka na na carte aseni toke 2023 nasi nazwi carte d'identité na nga na kati ya poche na ya seni oyo nakenda natambola nango wapi o carte de lecteur bandeko tondimaka mutu eyala mutu aleki faci na bolingo aza nango envers population te toza na besoin ya tozala bomoko eza na assassin oyo abomi mboko pendant 20 ans 18 ans oyo ayebana te lelo tokomomona bafamille ezobimela koto ezobimela na gauche na droite bakoloba ete toyebi ete assassin abomi mboka pendant 18 ans 18 ans ya assassinat 18 ans ya pillage bato bayibi balati baveste ndenge nyonso bakokaki kozwa olata baveste na bango mboka elengi bayibi batoki en désordre kamata ndenge olingi mvama ndenge olingi kotisa bato na misala ndenge olingi biloko basaleli biso pendant la 18 ans bato wana bazali bayo bakundi bambongo na kati ya bandako na bango bazali bayo bazali na bamashini na bango ya kosala bambongo bazali lelo me tokosepela teke nzambe atindeli biso faci beton aigle oyo aye vraiment lelo oyo ke alongola biso na pasi oyo me toza na besoin kake no félix akende liboso te azonga nsima me ntango akozonga nsima mboka mpe ezongi nsima te yo moto okoya mpe lobi okuta mboka par terre faci alokola bato mosusu te bato bauti kopie mboka faci ya maboko pembe ayibi nini atongi wapi comme exemple ya moke oyo nakoki koyebisa bino botali fondation moko toye kodécouvrir mikolo oyo fondation ya Denise Nyakero Sekeji ojinga wetu te mais fondation les seules fondation tokomona na kati ya mboka oyo soki bapesi bango badon oyoki balobi bapesi biso don ya autant tosaleli autant tosali projet fondation ya biso te bakongole te mais ya bango mais moto osalela biso bilan elobi no bapesaki ngai don boye bapesaki ngai don boye natongi boye na osala projet na ngai eza boye mais bafondation ebele oyo toyebaka awa oyo bafondation Musée oyo bafondation Liberté oyo bafondation Marie Olive Lembe oyo bafondation esalela biso nini ata bilan toyeba te ata tongo ekota kuna toyeba te bo comprendre toyinanaka kaka mpo na pamba te tolobaka kaka biloba loko puiske toyebi koloba te lokola muntu lokola Martin Fayulu soki bazwaka ye batiaka ye na esika ke abimaki président de la République ke eska Félix aza wana Martin Fayulu abimi est-ce que Martin Fayulu akoka kozala na kimia akoka kosala diplomatie ya politike oyo nyonso akoka kozala na kanda na kimia te ango na biso bakombatant oyo mafasi alingaki abimisela mihoyi na zolo non depuis quand ya bato mosusu ayoki kaka sentiment ya keno Fayulu mais ayebaka ye te tellement ayoki kaka numéro 4 Fayulu esili akotisi mpe 1 na kati non tozala bongo te quand même mais toyeba komba ya motu ebandelaka wapi na ane nini elongo wapi ezokende wapi ne faut pas tozwaka makambo ka mpo na sentiment non biso tongona papa Etienne awo okokende limetwala okuti bato nyonso okuti bangala baza wana okuti bakongo baza wana okuti bato banundu wana kutu koloba te okuti bato est koloba kutu te bato akatanga bakasaye mais le air Fayulu mpe azolekisa ngonga awo aolekisa ngonga ya pamba aimplanté un peu parti politique na ye na baprovince nyonso aimplanté parti politique l'air ya koimplanté parti politique aimplanté te po l'air bakoya kopesa voix oyo bakopesa soki bakovote na 1000 personnes na Kinshasa oyo na bimi totikaka batour
Botika pe biloba no be er moko. Tant to lobi boy oh, osa tribalisme, tala lingala na ye, Taliban, naza kuna, na ebisi bino ngai naza mo uta. Na uta mbujimai ngai yoyo. Villageois 100%. Mais yo uta wat. Obomba ke pa na binoti. Munoko mboka yo baka yangote. To na yo na mto bo solo na yo kana munoko mboka na bino 30 minutes soko ko yeba. To benga ka batu ya bongo na mboka ke un enfant perdu. Ok, ndaka ko beta français ya mboka ya batu eza ya yo te. Ke ndaka ko beta lingala ya batu eza ya yo te. Est-ce que province no ba beta lingala? Province no ba lo baka anglais? Mokolo siko ko wa pa na bino ko sani. To benga ka batu ya bongo mwana mujimine. Mwana libungi. Avant yo ya ko contrôler ngai lingala na ngai etengama, oza mwana libungi. Puisque yebi d'abord munoko mboka na yo te. Ngana osala yanga musala, yo zui ka tan na yo ya ko bando perdre, o bando ko vérifier lingala na. Tala temps ozo perdre. Bande ko tongi mafachi. Songi mi fachi te, loba ozandoki. Ozandoki, okendaka koloka butu mobimba, na l'air bato bazoni nga bakenda musala wana, ba 7h wana, yo obimi burundu, obimi mutakala obandi ko yabu. Po, moto wako tikala kongi mafachi te. Loba, na yabite, obi matana se ya mai. Oza muntu moko boye ozo kitana sema obimine elimo obimine asema ndongi mafachi fachi ata mapata zongi maye ata mabanga zongi mafachi banzete zongi mafachi ha muko tombolo momai tanto mo kijale olingana sala no kijale tinda mo na basala pe kijale Mokonzi ya mboka bazore konetre na kata Bible yo zanga ona osala kijalelo lingana nalo banini mukolo yo pe kozala ngape na kujembe na osala kijalelo nalo bate jaloux mutomotemo mabe bande kona yebisi binoge esengo boko mona na kolobelawa batu banji mafachi fachi azana souci ya population fachi ayebi ke social ya peuple ndezali priorité. Yango lelo na salela bino fi population bango moko batindelinga image oboso mona wana. Image ya masango. Ha, masango kombo nango fachi beton. Fufu kombo nango fachi beton. Ozoli yango libumu sala beton. Ha? Boko misane nini? Ka raisonner Goliath. Ah. Na yebisi bino likambo ya bukula. Boye, ekateli, chana munoko, bekoti, ezongisi forme. Ah? Nga ukutu nazo banda evangelisation ya kote ya batu, bali ya kafufu ya masango. Onisi to bandi kolia fufu ya masango, tokotika biloba. Wani bandi kolia fufu ya masango, masango ene kumbi kombo na ngo fachi beton. Oh, balo leli biso ba Joseph Antoine Kassoum. Na bénédiction ya fachi beton. Joseph Kembele na bakino masango yango ane ekoli. Bawa bazala ekolo baza wapi. Merci papa Joseph Antoine Kasongo, osali musala kitoko. Toko peso ba merci ebele ndenge population ba yebsinga arbitre. Pesa papa wana merci ebele. Balobi ke chance kaka communication na ende ezala ekotali sebisote misala salaki mais na compromettre population ke na ba jour à venir kaka mikolo toko sala programme na excellence de façon que na kitanga moko na mona ba récolte wana masango wana ndenge ba konyi kango balobi masango beton total yango vraiment ekosala kitoko tango bomona image naza sur place bomona mais oyo population balobi ndo bomoni wana oh facha sala ka soto muto non pe pona fufu kala masango yango tolobi ke papa na no asilisi mission na yete papa Joseph Antoine asisi musala na yete ba reconduire ye lisu pour continuer na ba projet ole ba ko chele biso lisusu muntu asika oya ko banda koluka nanu mayele ya ko banda koluka lisu biloko boy boko kokate merci beaucoup bozalaki ebele télévision ezalaki ngonga ezalaka ndengonga talaka
ofinginga ozaka yanga olinginga ezaka yanga il faut totalisaka bino misala oyo ekosalema mama ya likambo ezalaki ete projet ya mokonzi ya mboka ya 100 jours ezalaki kaka na banzela te projet ya mokonzi ya mboka ezalaki pe na kati ya social oyo tobengi masango balonelaki biso masango na Bukangalonzo na Ngwaji na Matadi na Kanyama na Este na Kisangani balonelaki biso masango me masango bomoni bazo ko récolter wana ezali ya masango ya Ngwaji na bakodila na Mbujimai image wana ezali population ya Mbujimai nde basalilinga mwa image wana pona kotindela ngai kolobake arbitre awa biso tokomi kobina kaka tozolobake masango beton fufu yangwane yoko ya ngola byanzo kadi mumana kufika mwa babukula wantadiang mujolola kawuyisigira ngambi usami na moyi ngambi mukana wenzeni chunku ngambi kitoko ya kosakana te yangwana pesi bino ba merci ebele ba congolais nyonso esika bozalaka na pesi bino ba na yebike bwana souci ya mboka na biso et se retrouver et telemeke de liboso mais to ko senga na bayi politique balongola motema mabe to lingana nano erenyo ezana no erenyo ya fachi to soutenir ye hein pour être que mboka et avancer kaka ne faut pas to benda fachi pour to zongi sena sema mais to chaye ba prix de fachi akende liboso pour être que mboka et avancer merci bozala ki ebele sans oublier bandeko nyonso ya France, bandeko ya Afrique du Sud, Belgique, na pesibino bambote bele, bandeko ya Sankuru, bandeko ya Kasai, bandeko ya Bandundu, bandeko ya Équateur, bandeko ya Beni Butembo, bandeko ya Matadi na pesibino bambote bele na yebiki bolingaka. Arbitre ya peuple makasi, Nikolo ezali koya bo bandomona ba déplacement, ya arbitre pona kozwele bino, biloko ya source na lingaka bino mingi Nzambe apambola RDC sans oublier que Nzambe apambola pe mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo double brassa biku rouge aigle Fachi Beto baya Denise Nyakero mujinga wetu tetu Nzambe apambola bino elongo na mama Kasalo Marte. Merci beaucoup bozalaki ebele sans oublier son excellence Joseph Antoine Kasongo Nzambe azala na papa na musala malamu pe osali elongo na équipe nyonso na batu nyonso ya ministère bosali biso musala kitoko toni ala no masango beton toyoka pe kitoko ekamba bino etero bino tota anusi kandenda amtuna mumikolo. Merci beaucoup sans oublier l'équipe technique oto zalaki na yendeko Nehemi azalaki sima ya caméra pe na kati ya montage wana talande yanda ko sala masolo ki etambola kitoko to pesie pe bambote Nzamba abatele abakisela ye mayele mwana muke atondana mayele na ye na bolingo ya mosala. Merci beaucoup.